Bota bana Nzambe, aleluya. Aleluya bana Nzambe. Est-ce que esengo ezali? Soki esengo ezali, bo manifeste esengo wana tomona. Topamboli Nzambe. Lokumu ezonga epai na yo Mokonzi. Kolala kolamuka eza bitiki te, eza ngolu ekowuta epai na yo. Tala butu elekelaki biso molai, kasi Nkolo obateli biso ti na etango oyo. Omatisi biso ngomba oyo mpo toya koconsulte yo Nzambe. Moma oyo topesi yango na maboko na yo ezali ne moma ya parole oyo olobi ete mokili ekoleka kasi liloba nde etikala koleka te. Yango nde totelemi liboso na yo Nzambe mpo ete tosakola sango malamu, tobikisa ba âme perdue, tobikisa baoyo baza na ignorance à travers ya liloba na yo nde kobikisa biso. Ngai naza nani liboso ya peuple na yo? Naza mosumuki, kasi kokisa ngai na ntango oyo. Molimo na yo akamba ngai ebandeli mpe ti suka. Nini eyaka na ntango oyo mpe ya kobundisa? Mingi eyaka na baflèche, mingi eyaka na incomprehension, mingi eyaka na bainterpretation particulière. Yango namati likolo na yango, nabebisi yango, natindiki yango ekende bisika bikauki na nkombo na Yesu Masiya. Bonzambe na yo emonisama ebandeli mpe tisuka na nkombo na Yesu nde tolobi amen, amen. Bana Nzambe, lelo ezali mokolo nini? Dimanche, eh? Me ya motuya oyo biso toza na yango lelo, nakanisi kokota ya Yesu na Yerusalemi ebandi nango lelo te, toyoka yango mbala na mbala. Eske kati na biso Yesu yango asi akota ndenge akotaki na Yerusaleme? Eske tovandisa Yesu yango kati na bomoi na biso? Me ntango nyonso, bambula na bambula, Yesu akota kaka na Yerusaleme. Yerusaleme ya lelo eza nde mitema ya biso. Eske tovandisa Yesu yango kati na biso? Mpo tomimonaka kaka makomami, kasi toyebaka mpe ntina ya makomami oyo. Me ya motuya ya lelo, sous-thème ya lelo ezali tosalela ntango mikolo ekomi mabe. Aleluya, tovandi bana Nzambe. Rachetez le temps car les jours sont mauvais. Tosalela ntango mpo mikolo ekomi mabe. Bana Nzambe, tozomona te. Est-ce que tokomi baaveugle? Aveuglement elati biso, tozomona te mokili ndenge eningani. Bana Nzambe, tozoyeba soki tokomi wapi. Tosalela ntango mikolo ekomi mabe. Soki ozo komiyeba te, yo olali olamuki, batieli yo kopo ti, bapesi yo fufu olie, okoti zamba obimi, eske yo ezoleka na kati ya mokili oyo ozoyeba yango? Bapasi oyo bandeko bazomona, yo oyebi yango? Me yo mpo ekomeli yo te, mpo ekomeli yo te. Soki ekomeli yo nde okoyeba ke mokili ekomi mabe. Tozomona te na bisika nyonso tovandi, na bamboka oyo tovandi, eske bolingo etikala lisusu? Kowelana esili, kindoki esili, kimoyibi esili, bikobo esili. Bana Nzambe, oyo tokomi na ntango ya suka. Soki totali na makomami na Nzambe, balobi soki bobandi komona makambo oyo, boyebaka ke koya ya mwana Nzambe ekomi mpe. Sikoyo tosala nini? Tosala nini bana Nzambe? Mpo Yesu aza na nzela azoya, koya ya mwana Nzambe ekomi pene. Sikoyo biso bandimi tosala nini? Eza motuna na tuni, tokosala natuna bino, biso bandimi, Yesu aza na nzela azoya, biso bandimi sikoyo tokosala nini? Natuna bino mutu bana bana l'Etoile, Nzambe apambola bino. Tobongwana ya solo. Eh? Ah, bana Nzambe apambola bino. Ntango bana bayembi nzembo ngabi aye, Nzambe aza Nzambe. Tobongola nde mi tosalela Nzambe na boso mpo ezoya liboso toyebi moma ya kobongola mitema yango bana Nzambe. Aleluya. Tozotanga makomami na mokanda Ephésien na chapitre 5 na verset 16. Totangi na nkombo na Yesu. Awa ntango ezali nanu, bosalela yango malamu, pamba te mikolo ezali mabe. Tobakisa moko boye: bozala bazoba te, kasi boyeba malamu makambo oyo Nkolo Yesu alingaka. Aleluya! Balobi na biso tozala banani te, tosala nini? Amen. Tozala bazoba te, tolanda makambo Nkolo Yesu alingaka. Mwana Nzambe, moma ekomi mabe. Komona teke ndenge yo olati, komona teke ndenge yo ozolia ngombe, komona teke ndenge yo olie soki soso, komona te ndenge omeli ti ya miliki, okuna meli ti ya rouge, yo nde oleki te. Mikolo ekomi mabe. Eloko Nzambe azosenga na biso, tobongola nde mitema. Kolia, kolata, Nzambe aza na ntina nango te, me Nzambe aza na posa na mitema ya bato. Bato basala nini? Babongwana, tolongwa na mabe. Bana Nzambe, soki lelo mokili ekomi kondongwana, boyebi ntina? Mabe na biso moko oyo tozolona yango nde Nzambe aza ya kosilika. Eza kanda ya Nzambe. Bino bana bana bobotami mingi bakomi ya ba 17 ans, 18 ans, 20 ans, bosi bomoni mbula oyo enoki awa? Bosi bomoni yango nanu te, eh? Ah. Wana eza nini? Bilembo te? Ntango ya kobongola mitema ekoki. Bana Nzambe, tobongola nde mitema. Nzambe na posa na biso. Nabakisi boye: yo oza mwana Nzambe, awa ozoyoka liloba na Nzambe, me ntango yo okobima libanda, otiki liloba oyo oyoki awa, okomi bikendakenda. Lobilobi yo kuna na mpeva nlongo, lobilobi eglize moko efungwami na mitendu wu, lobilobi eglize moko efungwami na Kazangulu wu, lobilobi eglize efungwami na Mangala wu. Mwana Nzambe, ozokende wapi? Donc awa luka ateyaka nde malamu te, luka abondelaka te, luka abikisaka te. Kuna soki bokei bozobika, kasi bokei libela te. Bongo boyaka supu wani, boyaka lisusu mpo bomoni kuna nde eleki awa ebongi te. Bana Nzambe, tobongola nde mitema. Nzambe balukaka ye kaka esika moko. Lokolo na gauche, lokolo na droite, zala sûr ke okobongwa te. Kondima na yo moko nde yango nde ekobikisa yo. Ce n'est pas dit que moto aye awa e biso kuna bafongoli boye, kuna bazoloba boye, kuna papa mokili, mama mokili ekomi mabe. Bascience occulte ekiti, hein? Bato mingi bateki liloba ya Nzambe, bakomi kolanda mbongo, hein? Bazosalela su Nzambe na solo te. Okende kobebisa libongi na yo oyo Nzambe apesa yo, oki kokaba likabo na yo, bakende koemamika yo kuna loboko nini nyonso, etoile nyonso ekei. Lobilobi okomi kolelalela. Ah, bampangi, tozokende wapi? Rachetez le temps, car les jours sont mauvais. Tosalela ntango, bana na Nzambe. Toluka Nzambe na esika moko, totika bikendakenda. Toluka Nzambe na esika moko. Nzambe asalaka selon badésir na yo. Baposa ya nzoto na yo oyo osengaka epai na Nzambe, yango nde Nzambe akokokisa. Ata ozokendekende, tobanda mpe kokende yango mpe banda kala, mais solution mpe ya malongo tozwaka eza nango te. Tozokende wapi, bana Nzambe? Tosalela ntango, Tosalela ntango, ntango ekomi mabe. Tokotanga na mokanda ya Proverbe 10. Masakoli, eh? Batoli, pardon. Batoli 10. Batoli 10, verset 22. Totangi na nkombo na Yesu. Bobele mapamboli ya Yawe moto epesaka bomengo. Oyoki? Moto mosusu te akoki kopambola yo, ezali Nzambe. Soki Nzambe akoti likambo na yo te, ata opumbwe, ata okei wapi, moyen ozwa solution eza te. Kaka ye nde moto apambolaka, ye kaka nde moto apambolaka. Ata okoti awa obimi, okoti awa obimi, oke kuna obimi, soki Nzambe atii loboko te, quelque soit ata bamaladi oyo tobelaka, soki Nzambe atii loboko te, biso tokobondela, me moto abikisaka eza nza na munganga. Munganga azopesa otonga, azopesa bakisi, kasi moto akobikisa ezali nza. Siko Nzambe nini oyo olukaka mpo asalela yo? Kaka Nzambe kaka mo. Ah, ndeko na ngai, mwana na ngai, yaya na ngai, koko na ngai, tozokende wapi? Mokili ekomi mabe, bana Nzambe. Tala makambo to tozovivre, makambo ya mabe okoyoka kuna na este, bandeko bazokufa, bitumba bitumba sili esilaka te, eh? Tala baopposant bakoti na bamakambo oyo, eh? Bakomi kobundisa président de la République, asala boboye te, azonga boye te. Bamosusu bazalaki baproche na ye, me lelo babalukeli ye, eh? Oyo ngai naza na pire, pire azalaka te, pire c'est Jésus Christ. Pire azalaka te. Ngai nalinga te moto aya kolobela ngai o pire. Ngai mpe na ngai o pire oyo tomelaka, oyo tomelaka wana, soki otangeli ngai o pire oyo tomelaka nde ye wana, me koya kolobela ngai te o wana mpena moninga na ngai mpe lokuta. Nzembo moko so nayoki ya bayembi awa, bana ya nani, bana le brebis, yeah? Lakisa ngai ya malamu soki toli ya malamu oyo opesaka, me ntango yo opesi mokongo, ale batongi, ozomona mpo na kolakisa ke donk pire azalaka te. Bana Nzambe, tobongola nde mitema, tochange makambo. Makambo Nzambe azochange makambo, me Nzambe alobi na biso bobele mapamboli ya Yawe moto epesaka bomengo. Makasi moto ebakisaka eloko, makasi na yo, ya yo moko moto ebakisaka eloko moko te, mpo soki Nzambe atie loboko te, eloko wana mwa ozwa yango eza te. Foke Nzambe aloba amen, eh? Tozotanga na Exode 35, Kobima. Tozotanga na mokanda Kobima 35 verset 22 po tosukisa. 35 verset 35, pardon, chapitre 35 verset 22. Mibali mpe basi ya mitema malamu bayei na biloko ya kitoko ya or oyo balataka na bilamba, na matoi, na misapi, na maboko to mpe na kingo, mpe batomboli yango liboso ya Yawe mpo na kopesa ye. Boya na biloko ya kitoko epai na Nzambe, eh? Basi, mibali, boya na biloko ya kitoko epai na Nzambe, mpo ete Nzambe asala nini? Apambola biso, mpo ete Nzambe abatela biso. Me bino biloko ya kitoko bozokende kopesa na banganga. Okokende epa nganga kuna, alobi yela ngai nzungu ya ma famille, basengaka mpe eloko moke te, yela ngai ditol, yela ngai chaise. Me awa na Le Bon Berger toza na posa bachaise, me kuna epa banganga bozokende kotika, eh? Bokutani to na nani kuna o, oh, topambola topa, en tout cas ya solo bopambola motei, motei ya te malamu, me awa osalelaka yango te, me kuna olingi omonana. Ozwi nde mosusu kutu olongoli eh, chainette na yo ya argent ou bien or, olongoli oke kolatisa eh, moto atei, mais awa osalelaka yango te. Wana ya babe yango baplaisanterie mpo bamona yo ke wana mpenza mondimi, mais eloko te. Boya na biloko ya kitoko na esika oyo liloba ya solo ezali. Bana Nzambe, totika kotetangana pamba pamba, tokoya kobebisa libongi na biso pamba. Tozonga lokola ndenge tozalaki, tosalela ntango. Mikolo ekomi nango mabe. Tambola na angele, banga Nzambe, keba na bakamarade ya mabe, keba na bilialia, keba na bimelamela. Mokili eza susu malamu te, tozovivre baréalité ebele. Mokili eza susu malamu te, pire kaka Nzambe. Pesa confiance epai na Nzambe, nde yo kolonga. Moto akotikala kaka moto, akotikala kokóma Nzambe ata mokolo moko te. Wuta ebandela mokili ti na suka, moto akotikala kaka moto. Et puis zalaka mpe na discrétion, secret. Zalaka na secret na kati ya vie na yo, na bomoi na yo. Eloko ezoboma bato mpena nde yango wana. Oza na mwa fond moko ya ba 500 $ na ndako, ale yo monoko libanda, oli obomba mbongo na ndako, eza te na mbongo na monoko na libanda e. Et puis bato ya lolendo, bato ya lolendo oyo bomikumisaka, yango wana bozomona ke makambo mosusu ezokoya. Mpo na nini? Mpo na komikumisa, komimonisa ke bamona yo, bayeba yo. Mpo nyonso bazomona, eske baza ya yo? Secret na yo na Nzambe na yo. Mais mpo na nini yo kobimisa secret na yo na bato? Mpo basala nini? Mpo basala nini? Alors bato ya libanda, ntango bazomona bongo, balobi ke alolendo, ale mbasu na mwa mbongo yango nyonso ozobombaki na ndako esali nini? Ekei nana miteki mpo na bilobaloba. Tokeba bana Nzambe, bolingo esili, bolingo esili. Toza so na bolingo te, tolingani te, mpo tozosala na mabe na matosi kuna. Boyoki ya boyoki ya famille ya me tala biloko ekomi kuna mpo na kolakisa ke secret ezali ya yo moko na libota na yo. Eza teke likambo obimisi ya yo na ndako na yo, obimisi libanda mpo ekoyela yo, okoyeba te. Mais wana ezoleka kuna, eza moto ya libanda te, mais kati na bango moko ozomona. Donc tokeba bana Nzambe, mokili ekomi mabe. O mwana na ngai e mwana sa akenda kolia kindoki kuna, mais aya kobundisa kaka ndako na bino moko. Aye kaka mpo asine yo mama, osala nini? Okende mobali bovandaka nde na kati ya ndako, nzoka azalaka ne somono ya danger. Ye olalaki pongi, ye asa abongwanaki, atikelaki yo poso, ye asa akendeki. Mais ntango ekoyindela ye, okoma okotela ye: nandimi yango te, ngai navandaki na ye 6 ans, ngai navandaki na ye 10 ans, natikala komona makambo te. Eske yo okotaki na motema na ye? Yo okotaki na motema na ye? Ntango ye abimaka, asinalaka yo oyo oyeba. Tosalela ntango, mikolo ekomi mabe. Yo talela yo bomoi na yo na Nzambe na yo. Le salut est individuel. Moto na moto amilengela. Alleluya! Tika ete Nzambe apambola na moke oyo tozwi na ntongo ya lelo.